La Cour constitutionnelle de la presse congolaise moderne, siégeant en matière des actualités qui dominent dans la ville de Kinshasa et partout dans la République démocratique du Congo. L'audience publique de ce dimanche 3 juillet 2022 sera présidée par moi-même, Pegin Sassa, le président de la Cour constitutionnelle de la presse congolaise moderne. Tout au long de cette émission, nous allons considérer à la langue vernaculaire, précisément lingala, non seulement pour la meilleure compréhension, les Kinois, les Bomatraciens, le Congolais dans son ensemble aiment beaucoup qu'on puisse prononcer en langue vernaculaire dans le cadre toujours de la communication de proximité. Mbote na bino Kinshasa, mbote na bino Brazzaville, mbote na bino Congo Central, mbote na bino bapangi ya Congo Central, ya Bandundu, mbote na bino bandeko na biso na Katanga, na Grand Katanga, mbote na bino bandeko na biso otala biso na Afrique du Sud, mbote na biso otala biso na diaspora, na Paris, na Bruxelles, na Londres, na États-Unis kuna na Las Vegas, ville de distraction. Kinshasa, merci beaucoup. On est toujours connecté, branché, scotché na Enquête Magazine Congo Exclusivité. Ici, c'est l'exclusivité qui compte. Et puis toyambaka bato ya mbika te, toyambaka bato ya mpavala te. Ozali Enquête et Magazine. Lelo mokolo ya dimanche 3 juillet 2022, tika na yebisa bino nini tokosala lelo. Ndenge tolobaka, extrait de rôle ya mokolo ya lelo. Bana Kinshasa, bana mokili mobimba, lelo tozolobela makambo etali ndenge nini mboka ezali koévoluer. Boyebi malamu ke mokonzi ya mboka, garant de la nation, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, asalaki remise moko symbolique ya digne de ce nom ya balogement ya baofficier na biso ya FARDC. Boyebi ke mokonzi ya mboka, tala tala makambo oyo Fatshi aza kosala, eza komonana na misu. Totikala kaka na dossier présidence de la République. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ainauguraki aéroport ya Ndolo. Esenge na bino boyeba ke Ndolo wana, en tout cas Ndolo wana bozomona depuis quelle année, depuis quelle année oyo aéroport wana etongama, kasi batikala koréhabiliter yango te. Lelo oyo, grâce ya président Fatshi Béton, bomoni ndenge baréhabiliter aéroport ya Ndolo avec impact na idéologie. Donc piste d'atterrissage esalami kitoko. Depuis basala aéroport ya Ndolo na 1924, donc ti lelo baréhabilita te. Grâce ya mokonzi ya mboka, garant de la nation, ndenge nde bauti koréhabiliter yango. Totikala kaka na dossier présidence de la République. Esengi na bino boyebaka ke mokonzi ya mboka, garant de la nation, auti koréhabiliter sususu bapavillon, kobanda pavillon 1 ti na pavillon 11 kuna na Marché de la Liberté. Gouverneur ya ville province ya Kinshasa azalaki wana, Guy Folly KPP oyo azali administrateur ya Marché ya Liberté azalaki wana elongo na bakonzi ebele. Merci beaucoup na chef de l'État. Ozali kosala oyo nyonso ozosala mpona population. Biso bapandisa yango oyo tolobaka vérité, yango mona toza korelayer toujours communication sans kosenga mbongo. Même si babengaka biso na ndenge ya mbika te, babengaka mpe biso te, mais biso toza koloba vérité parce que ezali information oyo il faut peuple congolais ayeba yango na ndenge ya malamu. Esengeli na bino boyeba lisusu ke mokonzi ya mboka, garant de la nation, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ayambaki mwana mboka Vital Kamerhe na kozala toujours ntango bakite ye. Mokonzi ya mboka aaccordaki audience moko mpona koyamba ye. Basololaki makambo ebele na cadre ya kobongisa toujours mboka avec impact na idéologie. Esengeli na bino boyebaka lisusu ke actualité eza kodominer na mboka na biso ezali masolo ya Wenge Muzika 4x4. Bomoni ndenge napesi merci na Wenge mpo tellement botalaka magazine Enquête et Magazine. Enquête et Magazine oyo Congo Exclusivité, boyebi ndenge napesaka valeur na bajuge ya Cour constitutionnelle. Parce que tojo nga nalataka ezali tenue officielle ya Cour constitutionnelle. Yango nalobaka ke oyo ezali Cour constitutionnelle de la presse congolaise moderne. Awa Wenge, bocomprendre idéologie ke mikolo oyo eza masolo ya Pegin. Sasa nde moto aza na makambo yango. Omonaki, bocomprendre indusa, bocomprendre mot de passe. Bolati toge ya Cour constitutionnelle mpona kolanda idéologie, bolati toge mpona kolanda idéologie na ngai. Merci beaucoup mpo esimbi mpe Wenge osali mosala kitoko. Nazalaki wana nga moko elongo na gouverneur ya ville ya Kinshasa na bandeko ebele, bacadre ya mboka. En tout cas, merci beaucoup na Wenge mpo tala toge esali makambo, epesi fula. Oyo ezali toge ya pouvoir, oyo ezali Cour constitutionnelle, oyo esilisi, oyo eza suprême. Donc Wenge mpe eza suprême, elakisaki ke ezali orchestre ya suprême ya mboka na biso. Yango bolataki toge, eza idéologie oyo Pegin Sasa apesi yango zolozi na me balataka toge pampama te. Yango bocomprendre idéologie ke Wenge ere ekoti na toge, bakolongolaki toge parce que toge ezalaka sacré. Merci na professeur docteur Guy Pascal Ngoma, ndenge toujours opesaka idéologie na cadre ya baconseil na yo na maître Ledim. Lelo tika na informe bino ke mwana mboka Jules Alengete Kei azalaki na Bruxelles, azalaki na Bruxelles na cadre toujours ya kovandisa nkunga mpe idéologie. Bokozwa yango na cadre toujours ya élément ya lelo. Lelo bokomona mpe ndenge nakotiela bino ndenge gouverneur ya Congo Central Guy Bandu, ndenge akendaki kodépose bagerbe de fleur na ye na mausolée ya président Kasavu, ya feu président na biso ya mboka, le président Kasavubu, kuna na Singini. Nyonso elekai kitoko avec impact na idéologie. Bomona mpe président ya parti LTD na nkombo ya mwana mboka Fabrice Kelani, alobelaki makambo ebele, surtout mpe azali kosoutenir FARDC ya mboka na biso. Bokomona mpe ndenge nini gouverneur Gentini Ngobila Mbaka azalaki na stade na kati ya kosoutenir Wenge Musique 4x4. L'artiste comédien sosie ya Marshal Mobutu arandaki visite na église Miedek. Bokomona mpe ndenge mwana mboka Landry Bisidi Chilombo azosala mosala kitoko elongo na activité na ye oyo tokotila bino. De Chris Lubwele Mopepe asalaki mobange na activité kuna na Matete, tournoi ya judo. Bokomona yango lelo mpe baelema ya invité na biso ya lelo, invité spécial ingénieur Rolin Kabeya. Bomitunaka mingi o qui est ingénieur, qui est architecte. Lelo koma na maçon akoma ingénieur, na aide maçon oyo abimaka zielu akoma ingénieur. Yango bandako ezokwea na loyenge na ville ya Kinshasa. Qu'est-ce qui ne va pas na makambo etali ingénieur? Moto to akoma ingénieur, omona kaka motu moko boye ate o ingénieur, o ingénieur. Qui est ingénieur? Yango bomona réponse lelo. Toyambela bino le véritable ingénieur distingué na IBTP avec 90%. Tosola nene avec impact na idéologie olito yo oyebi to banango malamu. Prophète Konde Polo Dominique, chef spirituel église Loba na Nzambe, sur demande ya bana Wenge en tant que bachrétien, bakendaka komona ye, kotala ye, po ete mokolo ya le 30 juin batika nyonso na maboko ya Nzambe. Bolanda reportage oyo signé Pegin Sasa, le terminateur de la presse congolaise moderne, juge président ya Cour constitutionnelle ya presse ya mboka. C'est parti. Amen libota, amen bandimi na Nkolo, amen babulami na Yawe. Esengeli na bino boyebaka ke événement monene oyo eningisaki RDC, surtout na ville ya Kinshasa, ezali événement oyo bandeko na biso ya Wenge Muzika 4x4 oyo bapanzanaka, kasi na cadre bapréparatif mpe kobongisa concert na bango ya réunification, yango bango nyonso basanganaki be moto moko: Werrason, JB Mpiana, Adolphe Dominguez, Blaise Bula na bandeko mosusu, sans oublier producteur na bango oyo bazalaki accompagné na honorable Pacho Panda, oyo bayaki epai ya secondaire spirituel prophète Konde Polo Dominique, descendant d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, collaborateur direct ya Jésus-Christ, po ete basenga orientation spirituelle mpe lipamboli po ete événement esimba. Nyonso wana elekaki kitoko awa na résidence ya prophète Konde Polo Dominique. Ayambaki bango kitoko, bavandi bango nyonso, basololi. Boyoka quand même masolo ndenge nini elekaki na résidence ya prophète Konde Polo Dominique. Donc rythme bino bobimisa wana dans le vide, ebimi, mais yoka nanu batexte oyo boyemba wana. Nayebi te, bino moso bovandi, botala musique oyo boyemba na batexte wana, ndenge bozalaki ensemble mpe, gloire à Dieu, bino nyonso bokoli ensemble, quartier moko. Donc c'est dire, ata bokei bokei, boza bainséparable. Ata bokei bokei, automatiquement, mpo bozaka donc oyo nakoloba famille moko. Ngasi ntango na bando osala même na baimage, baémission na bando osala, na bando kovanter ke rythme bino bobimisi, soki baorchestre na bino eza te, nayebi te soki orchestre elingi koya korégner. Et puis so tati boza bagrand stade, mais baentrepreneur, parce que ti bokendaki, bien que boza ensemble na groupe na bino moko, bozali ensemble, bokocontinue ensemble, bokoka kozala mpe na mwa baentreprise na bino, bozo kopesa bato mosala. Na suka na yango, mama Marceline Safala, molongani ya prophète Konde Polo Dominique, mpe abimaki wana mpo ete apesa mbote na baartiste musicien oyo bayaki kotala bango na résidence na bango, mpo ete basengaka prophète Konde Polo Dominique mokolo ya le 30 juin, avant nyonso esalama, esengeli l'homme de Dieu, l'envoyé du Christ, le collaborateur direct de Jésus Christ, prophète Konde Polo Dominique, atika nyonso na maboko ya Nzambe mpo ete nyonso eleka kitoko avec impact na idéologie. Tellement ezalaki souhait ya baartiste musicien oyo baza bachrétien digne de ce nom, sa grandeur spirituelle akokaki koboya te. Mokolo yango mpe ekokaka te, ekoki. Bondimelanga, le 30 juin 2022, stade de Martyr etondaki plein à craquer. Badongolo misu oyo basalaki makita mpona koluka kodéstabiliser bayokaki soni, mpo l'homme de Dieu, sa grandeur spirituelle, ntango akomaki na stade, avant abanda kotika nyonso maboko ya Nzambe, bondimela ngai, mwa exhortation epesamaki. Boyoka ndenge nini elekaki. Cours à la prière. Il demande tout d'abord, il implore l'Éternel Dieu Tout-Puissant pour qu'il puisse être accompagné avec leur Dieu, pour qu'il puisse les soutenir. Et cette musique que vous allez écouter, c'est l'unification de l'orchestre qui était jadis divisé, maintenant uni. S'ils pourront continuer sur cette lancée, ça sera mieux. Et si tout le monde pourront suivre cet exemple d'unification, Na suka na yango, sa grandeur spirituelle abondelaki mpo na événement eleka kitoko avec impact na idéologie. Résultat mpe yango oyo. Merci beaucoup Énergie Lelo, merci beaucoup. Wana ezalaki reportage pour kolakisa bino que sa grandeur spirituelle, prophète Kone Polo Dominique, aza wana mpona kosunga bato, mpona kobondela mpona mboka. Oyo nyonso asalaki, asengaki na Nzambe na ye, nyonso Nzambe arépondaki, ezalaki positif. Merci na yo, sa grandeur spirituelle, prophète Konde Polo Dominique, descendant d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, collaborateur direct de Jésus-Christ. Bozotala ngai elongo na mama Marceline Safala, napesi bino nyonso mbote elongo na bandimi nyonso église Liloba na Nzambe. Kasi avant tokota, nayambela bino invité. Ezali actualité, ezali enquête et magazine. Mesdames, messieurs, comme si vous y étiez, entrée ya Wenge. Botala ndenge balataki toge oyo nga na banda déjà kolata kala. Je suis le seul journaliste na Congo mpe na monde oyo, na kati ya Congo, nasala document kosenga autorisation officielle na bancien président juge ya bancien président ya Cour constitutionnelle oyo baleki, juge Funga Leka, juge Kaluba Leka, oyo bayebi ke mpe Kinshasa alataka toge ya Cour constitutionnelle mpona kopesa bajuge valeur. Juge alobaka na TV te, juge asalaka déclaration te. À travers enquête et magazine oyo, soki na Cour constitutionnelle baza na activité, baza na élément, bana audience publique, tala innovation. Télévision ya lelo esengaka innovation. Eza te kaka mesdames et demoiselles, mais c'était toyona te vakala. Oyo eza innovation. Tala lelo innovation oyo nga nasalaki, oyo nga nasali, Wenge mpe comprendre yango, eza idéologie. Bobolanda image oyo ndenge nasi bino ke Wenge comprendaki idéologie yango mpe nga mpe nazalaki wana. Toleka. Merci beaucoup, merci beaucoup. Esengi na bino boyebaka lisusu kani nasengi bino na introduction ya enquête et magazine ke mwana mboka Gilles Alengete auti kozala na Bruxelles na délégation ya bato ya IGF elongo na mwa bato ebele ya mbika, na cadre toujours ya ko redynamiser et l'arrangement ya coopération administrative entre Office européen de la lutte contre la lutte antifraude, pardon, OLAF, oyo na kombo ya OLAF na IGF, visant les échanges d'infos et l'organisation des enquêtes conjointes. Donc bon retour au pays na mwana mboka Alengete, inspecteur général ya IGFP, chef de service. Oyo esengeli na bino boyebaka ke mobange na échange citoyen spécial ekozala na université de Kinshasa le mokolo ya mardi 12 juillet 2022. Oyo intervenant, baintervenant bakozala ye moko IG, inspecteur général pe chef de service Gilles Alingete na pointe, honorable Pasi Zapamba akozala wana, maître Jean-Claude Katende akozala mpe wana na salle de promotion de l'Unikin. Donc bana Kampa oyo nga na tanga mpe na Unikin na deuxième promotion ya communication, napesi bino nyonso mbote na cadre ya échange citoyen spécial na université de Kinshasa. Indusa makasi ekobetama wana farafara. Donc ozwi IGF na pointe, société civile na pointe, face ya baétudiant et corps académique oyo tokozala wana. Kasika Songo, yo yebi, le cerveau de la République na pointe, toujours na cadre ya kovandisa nkunga mpe idéologie. Nakoki kocontinue enquête et magazine te soki na félicité ministre na biso ya communication et média te, son excellence Patrick Muyaya. Mosala osala kitoko. Nayoki ndenge balobaka na latin le verbe audire, écouter et entendre. Osombi bamatériel ya sika mpona RTNC, osombi bamatériel ya sika na trois quarts mobimba ya reportage moko ekotikala na Katanga, mibale awa. Baministre ebele baleka na bango mbanga mbanga. Même si vous multipliez le français en désordre, ça ne vaut absolument rien. Yo ndeko na ngai motetela wana, olingi biloba loba kaka, kofingaka fingaka. Bafingaka bato na TV te, bafingaka bato na TV te. Ntango moto azosala mosala bien, totya ye poids. Ntango moto azosala mosala mabe, ocritiquer, mais pas insulter les gens à la télévision. Wana kotelemela bino ntina dernier souffle. Mui azali jeune, azali génération na biso na ndenge ya Indusa oyo azalaki journaliste. Lelo chef de l'État apesi confiance na bajeune eke akomi ministre ya média mpe communication, porte parole ya gouvernement. Mabe eza wapi? Oyo esala ozoya na nini? Zela tour na so bakonommer yo ndo bakonommer yo te. Alors bolanda compte rendu ya conseil des ministres ndenge nini ezalaki mpo toyamba invité na biso. C'est parti. Dernier point inscrit à l'ordre du jour du Conseil de ministres de ce jour, relatif à l'examen et à l'adoption d'un projet de texte. Un seul texte, projet d'ordonnance loi portant autorisation de la prorogation de l'état de siège. Le vice-ministre de la Justice, représentant la ministre d'État en mission, a présenté au Conseil le projet d'ordonnance loi autorisant la prorogation de l'état de siège dans les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu pour une période de 15 jours prenant cours à partir du 4 juillet 2022. Cette prorogation permettra à nos forces de défense et de sécurité de consolider les acquis des opérations antérieures et de poursuivre des opérations d'envergure en vue de mettre fin à l'activisme des terroristes et autres groupes armés qui pullulent dans l'est de notre pays. Après débat et délibération, le Conseil a adopté ces projets d'ordonnance loi. Commencé à 13h28, la réunion du Conseil a pris fin à 17h58. Je vous remercie. Tokende kuna na Congo Central, epai ya gouverneur Guy Bandu oyo nazali koféliciter ye mpe tozali kotya ye poids avec le conseiller politique Fleury Mbadu na pointe toujours. Gouverneur Guy Bandu azalaki na mausolée ya feu président na biso ya mboka na biso Kasavubu mpona kodépose gerbe de fleurs. Ezalaki mokolo ya le 30 juin na cadre toujours ya Indusa. Bolanda reportage oyo ya presse ya gouvernorat ya Congo Central. C'est parti. L'occasion du 62e anniversaire de l'indépendance de la République démocratique du Congo, le gouverneur du Congo central, le docteur Guy Bandu, s'est rendu au mausolée du premier président du pays, Joseph Kasavubu, à Singini, dans les territoires de Tshela, district du Bas-Fleuve, à près de 220 km de la ville portière de Matadi, pour honorer la mémoire de ce digne fils Congo, qui est un modèle pour beaucoup d'hommes politiques congolais et une légende, surtout pour la population du Congo central. Il s'est fait accompagner de son vice-gouverneur Grace Bilolo, des membres du gouvernement provincial, des membres du conseil provincial de sécurité, de certains responsables des entreprises publiques et privées, ainsi que d'autres personnalités de la province. Avant le dépôt des gerbes de fleurs au mausolée, une messe d'action de grâce a été dite par l'abbé Guy André Chimba de la future paroisse Totama de Singini. Dans son homélie, l'orateur du jour a évoqué certaines raisons qui freinent le développement du pays. Il a cependant invité les Congolais en général et le peuple Congo en particulier à incarner les valeurs de nos héros nationaux en cultivant la paix, l'amour et l'unité pour un Congo fort. En prenant la parole à son tour, le chef d'exécutif provincial a rendu hommage aux héros nationaux, en l'occurrence les premiers premiers ministres Patrice Emery Lumumba. Orienter nos prières à l'endroit de nos forces armées qui sont mises à rude épreuve et surtout au premier d'entre eux, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, commandant suprême de nos forces armées, qui ne ménage aucun effort pour éradiquer toutes les forces négatives et qui ne cesse de perturber la paix à l'est de la République démocratique du Congo. Par ailleurs, au-delà de ce tableau d'insécurité qui assombrit notre espace vital, nous devons garder la foi en un avenir radieux grâce à toutes les prières que nous formulerons et aussi à la détermination des dirigeants que nous sommes à pouvoir redonner le sourire à notre peuple, tel avait été le vœu des pères de notre indépendance, celui de bâtir un pays plus beau qu'avant. Que vive notre indépendance, que vive la République démocratique du Congo, que Dieu vous bénisse tous. Merci. Et le président Joseph Kasavubu pour leur rôle dans l'histoire de la RDC. C'est de noter que Joseph Kasavubu fut le premier président du Congo, né en 1917 dans les Mayumbe et mort le 24 mars 1969 à l'âge de 52 ans. Merci beaucoup. Na énergie lelo na musala ozosala, mesdames, messieurs, je vous ai averti à l'introduction de cette émission que nakoyambela bino ingénieur René Kabeya oyo tokosola makambo etali baconstruction ya bapont, ya banzela na makambo ebele, baquestion yanga, baréponse ya ye na ndenge bino population bondimanga, parce que eza na réseau moko ya bato kondima mpena ke 22 heures eza na motu moko bengaka ke leader, ke ye nde atalamaka koleka bato tu na 22 heures. Mais nalia ye, bato batalaka nga mpe batalaka ye. Donc motu na motu aza na bato oyo balingaka ye. Lelo, tala, lelo oyo nakoyambela bino ingénieur Roland Kabeya oyo akosala entrée na ye. Ingénieur Roland Kabeya, kota na entrée champ, kota na plateau. Biso zise coutume, otelema pembeni ya drapeau. Ok, otelemi, otali caméra kuna, esimba sosonge ya drapeau. Allez, sikoyo otomboli liboko ya droite, orépété makambo oyo nga nakoyebisa yo: ngai ingénieur Rolin Kabeya. Ngai ingénieur Rolin Kabeya. Na ye awa na télévision mpona kosolola na bayi mboka. Na ye na télévision mpona kosolola bayi mboka. Mpona intérêt général ya mboka. Mpona intérêt général ya mboka. Na ye awa mpona koyebisa bino makambo etali baconstruction. Naye koyebisa bino makambo etali construction, mpe ya solo mpenza construction. Mpe koaccompagne vision ya mokonzi ya mboka. Mpe na accompagne vision ya Fatshi Béton, mokonzi ya mboka. Nakokosa eloko moko te. Nakokosa eloko moko te. Nakoloba mpe bosolo. Nakoloba mpe bosembo. Merci beaucoup, ingénieur Roland Kabeya. Le temps pour nous, tovanda, tosola, tolanda reportage ya ndeko na biso Jean-Pierre Mwanda oyo le 30 juin asalaki marche de santé et puis azozo soutenir FARDC. Francis Tsasa, Sarah Tsasa bazalaki elongo na cadre toujours ya idéologie. Reportage. Bana Kinshasa mpe mokili mobimba, esengeli na bino boyebaka ke mokolo ya le 30 juin oyo evandisa nkunga mpe idéologie, date ya indépendance ya mboka na biso, mwana mboka Jean-Pierre Mwanda Lutete oyo bazobenga mikolo oyo grand leader na Monga Fula oyo evandisi nkunga mpe idéologie, ye alingaki ete asangisa bajeune leader nyonso ya Monga Fula mpo ete basala mobange na marche ya kosoutenir baFARDC ya mboka na biso, mpe lisusu kosala communication ya proximité na oyo etali parti na bango MC, oyo ezali parti ya grand leader ya mboka na biso Laurent Batomona Kandi Diatabao Songa Nzila. Mikolo oyo. Ezali nde epoque ya Jean-Pierre Mwanda Lutete oyo avandisi Kunga mpe idéologie. Botala ndenge mobange na marche ya soutien ya FARDC ebandaki. Nayebisi bino, bondimela ngai, mobilisation, fanfare, bapapa, bamama, bana, ti na point de chute, kaka ndenge bayokanaki. Population bayokaki makambo nyonso oyo ye moko leader na bango Jean-Pierre Mwanda Lutete oyo aevangelizaki bango masolo ya Fatshi Béton mpe na oyo etali parti politique na bango MC oyo evandisi Kunga mpe idéologie. Boyoka réaction ya population na bato oyo nyonso bayokaki évangile oyo mwana mboka Jean-Pierre Mwanda Lutete apeselaki bango. En fait, toye awa koaccompagner honorable Jean-Pierre Mwanda. Toye koaccompagner pamba te, toyebi bien ke baarmée na biso FARDC baza na front ya liboso. Toye mpona soutien ya armée na biso, bo armée eza na oyo population na nsima na ye eyebi kogagner bitumba. Tomoni ke cette fois-ci MSC ekotikala marge te. Yango toye tosali marche mpona soutien na armée na biso. Deuxièmement, soki bomoni biso awa, c'est de l'historique. Nzela oyo tozali eza nzela ya pamba te. Yango tosengi mpe chef de l'État asala lolenge asalaki na Kaluka po MSC aplaidaki mpo na ka wana, biso mpe toplaide mpo na route oyo. C'est une route historique, bisika Stanley aleka, bisika Simon Kimbangu aleka. Je sais que route oyo, soki esali, soki tosali yango, je pense ekozala na impact monene. Eloko toza nango awa, toye juste kosala marche ya soutien ya FARDC avec les jeunes leaders oyo balobi Jean-Pierre Mwanda Lutete. Yango nde esaliki tokutana awa, tosala marche de santé, tosoutenir bavaillants soldats na biso oyo bazobundela mboka na biso. Yango nde etindi biso tozala déjà tose déterminé. Na suka masolo, ye moko azangaki makambo ya koloba te, alobaki boye. Premièrement, ezali le 30 juin lelo oyo boye, ezali 62e année na biso depuis pays na biso accéder na souveraineté nationale na yango. Et deuxièmement, ezali marche oyo tozali kosala ya soutien na bamapinga na biso oyo babengi baforces armées congolaises, en dépit ya situation oyo tozali kolekisa kati na mboka na biso. Bomoni ke na ngambu na biso, bandeko na biso nyonso bazali na Est, bazali na kimia te. Na Kinshasa tozali na kimia, mais na Est baza na kimia te. Tolobaki mot d'ordre ya autorité morale na biso ya parti, Laurent Batumona, le grand Biataba Songa Nzila, alobi na biso: le MC soutient les institutions, le MC soutient le FARDC. Yango biso tolobaki en tant que mofinu ya Mont Ngafula, tolobi tokotelema na bana Mont Ngafula nyonso, tolakisa en face du monde que réellement les Congolais baza résolument tournés vers les institutions na bango, barespecte bainstitution nyonso ezali établi, et puis tobouter hors ya territoire na biso baforce négative nyonso ekotele biso kati na mboka na biso. Tala, boye nde ezalaka. Soki ezali na bagrand leader ya parti MC oyo bazali kosala fierté ya parti na bango mpe kotombola lokumu ya chef de l'État mpe ya autorité morale na bango, mwana mobali oyo Jean-Pierre Mwanda Lutete mpe aza na kati wana, mpo azali kosala toujours idéologie ya nzoi so bango eyokani. Merci beaucoup. Wana ezalaki mwana mboka Jean-Pierre Mwanda oyo azosala mosala nini kitoko. Chose promise, ndenge nalesa bino ke ingénieur Roland Kabe azala biso. Ingénieur Ngole, boni santé? Te, Pegi, toza bien, biso nyonso calme ezali. Lelo soki tolingi todéfinir Roland Kabeya, tokoloba nini? Pegi Nsasa, Roland Kabeya azali ingénieur en bâtiment et travaux publics de l'IBTP à l'époque. Lelo ekoma INBTP. Nabandi IBTP depuis 2003 ti na 2008, nasisi classe na ngai. Ntango nasisi classe, na travaillé na entreprise Etec SPRL ya vieux Lambert Luondo, mentor na ngai. Ye moto aforme nga. Osuki wana te, nalobi te, naosuka boye te, na travaille pa moto bazwi l'honneur, nalingi te. Naye kocreye société na ngai. Société na ngai na créé depuis 2010. Société nini? ATCC. ATCC. Qui veut dire? Agence de technique pour la construction du Congo. Société ya mwana mboka. Eyosala misala ebele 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 na Congo. Ebele. Wana kabe ya Congolais to Rwandais to Burundais to Angolais? 100% des pères et des mères congolais. Congolais? De 100% des pères et des mères congolais. Nègre na Bandundu kuna autour du fait. Yo kombo kabe ya Bandundu ndeni muluba te? Te. Nelonga baluba oyo oza nango. Nazali mutu ya Bandundu. Né et grandi na territoire ya Kasongolunda. Ingénieur, yebisa biso lelo différence nini y a-t-il entre ingénieur na architecte? Po ekoma koambri bato ebele. Pegi Nsasa, question wana eza malamu mpona toyebisa bandeko na biso balanda biso ke architecte na ingénieur baza kaka bato moko, tata moko, mama moko. Omoni ndenge totangaki na ba école secondaire, na ba collège Boboto, bo collège Ntemo, Pays Mtsatsa asali biochimie, Roland Kabe asali math physique. Biso nyonso toza kaka école moko. Architecte, ingénieur, tous toza bana ya INBTP. Un architecte, c'est un conservateur. Pegi Nsasa alingi atonga ndako ya 10 étages, akobenga architecte. Mais c'est l'architecte, terrain na ngai eza autant de mètres carrés, surface, longueur fois largeur. Architecte a concevoir plan, ayebisi ye na premier étage tielanga 5 chambres, cuisine, salle de bain, salle de sport. Premier étage tielanga oyo, deuxième étage ti ainsi de suite. Architecte a concevoir eloko wana nyonso na suka. Soki asili koconcevoir, aye nango epa na ngai ingénieur, alobi: "Non, ingénieur, j'ai conçu, mais mpo nasala, yo nde il faut étudier plan." Nazwi plan architecte, nayebisi architecte: "Plan oyo osali, ngai na kosala étude du sol, je compare, est ce que plan oyo motu wana asali ekobalana na mabele tozotongela yango? Soki ebalani te, nayebisi ye: non, il faut tochanger formule, ekobalana te. Soki ekobalana, ok, tosali. Soki ekobalana te, non, nasali calcul de structure na nga, nakosala badescente de charge pour montrer nini ekokota, ciment nini, barre de fer nini, gravier nini, sable nini, mai nini, poids wana ya ouvrage, est ce que ezo correspondre na poids ya mabele? Soki poids ya ouvrage ebali na poids ya mabele te, nakotonga te." Mais bowelaka nini entre baingénieur na baarchitecte? Ekomaka baguerre d'esprit, ekomaka baguerre na terrain, ekomaka baguerre oyo ingénieur oyo nani, nga architecte, ekomaka baguerre. Pourquoi? C'est dû à quoi? Baguerre wana parce que architecte aza na mposa azwa marché, azwa mbongo, atya na poche. Ingénieur mpe azwa marché, azwa mbongo, atya na poche. Mais moi, ce que je peux dire ici, nayebi biso bato nyonso baolanda biso ke na architecte na ingénieur baza bana tata moko, mama moko. Il est toujours conseillé que dans un bureau d'études ou entreprise, architecte asali plan, ingénieur atongi. C'est-à-dire que conseil na kopesa na architecte na ingénieur, batravailler collégialement ensemble, bayeba ke oyo ekosimba te, te mon cher, oyo ekosimba te, bongisa oyo, sala boye, porte oyo ekofongola boye, oyo boye, beto oyo ekokweya. Nde omoni likama na biso toza nango ka yango wana. Merci beaucoup. Alors, ingénieur Roland Kabia, depuis comment l'entreprise non ATCC, ATCC, eloko nini? To bachantier nini, misala nini oyo yo esi osala o mokili endima? Oyenge ezola mingi koloba nde tolobaka minu ngai mbanga mpasi bato lampaka bamona mpeleve na bango. Osala nini na mboka oyo? Point de repère na yo eza nini? Ndenge ovandi awa, bachantier ya bato te oyo yo moko osala, oyo entreprise mosala. Peggy Ntsatsa, ATCC, Agence de technique pour la construction du Congo, esali ebele na mboka oyo, mais mingi bayebi te. Nasepeli parce que lelo obengisi ngai na ya naloba polele polele na oyo esengeli na ATCC na bana baexpérience récente. Nde tosola boye, ngai na yo na Boma, na Congo Central, l'ATCC est en train de construire les centres de formation ou centre technique professionnel ya INPP automobile. Soki okei na Boma, okuta baingénieur baza mibale, environnementaliste aza moko, batout travaux, bamaçon, baferrailleur. Maintenant bazosala mosala mpo batonga centre automobile ya INPP financé par l'AFDC, Agence française ya développement. Ndi tosola boye, outi kolanda, soki okei na 8e Marie, Limete résidentiel, le 30 novembre passé 2021, mokonzi ya mboka awuti koinaugure immeuble ya CNSSAP, ya Caisse nationale des agents publics de l'État, CNSSAP. Yo motongi yango? Réhabilité par l'ATCC. Bino. Nsasa nakosouligne immeuble wana nde omoni yango wana ebetami banda A tina Z na expertise congolaise. Ozwi ata chinois? Nazwi mundele te, na travaille na bango te, nayebi bango te. Mwana mboka ingénieur Rolin asalaka toujours na bana mboka. Mbongo na ye etambola kaka na Congo mpe azwaka kaka bana mboka, azodiminuer chômage, azozwa bango, afuta bango bien, bazolia bien, transport kitoko, salaire bien. Est ce que oza na bureau? Est ce que oza na bureau? Mpo baebele ingénieur oza na bureau te, bureau ya sanze te. Yo oza na bureau? Bureau na ngai oyo ya biso oye na 11e rue, 10e rue plutôt, Foleko. Avant okóma UDPS, okoti na Foleko, oluki kaka ingénieur Rolin, kaka biso bureau ya ATCC, bureau evanda. Okufutaka taxe ya l'État? Nsasa, depuis que ATCC existe, naza na niongo ya l'État te. Naza en règle avec l'impôt, CNSS, INPP, mpe nafutaka plus de 200 000 francs congolais le mois na mpako ya l'État, bacontrôle kidikidi. Merci beaucoup, ingénieur Rolin. Piebisa biso lelo oyo tozokosola sikoyo makambo oyo tokoti ko na indusa. Lelo oyo projet 100 jours ebetami dadadadada, so esimbi nona esimbi te, oyebi, bakongolais nyonso bayebi. Toye na projet Tshilejelu, ebetami, soki esimbi te, soki esimbi, bakongolais nyonso bayebi, mitema na biso eyebi. Toye na projet zéro trou. Ah, toyebi ndenge est ce que mabulu ezipami nyonso na ville ya Kinshasa to na Congo, toyebi. Naye kovandisa sikoyo nkunga mpe idéologie na projet 145 territoire. Lelo so bazwi yo, ingénieur Rolin Kabeya, bakangeli bino di ingénieur na chambre kekeke, babi ava bobima, bobimela biso na conseil nini bokopesa mokonzi ya mboka mpo 145 territoire projet wana esimba, mpo erater te, ndenge baoyo nyonso wana eleka oyo mokonzi ya mboka aza na baidée ya bien, mais quelques collaborateurs, bato mosusu foinfoin na foinfoin. Lere bobimiso sikoyo Rolin Kabeya, oui, président Fatshi, oconseille mokonzi nini? Nsasa, vraiment une excellente question. Question, elle est excellente. Projet ya 145 territoires, Peggy, l'unique projet phare etikali mokonzi ya mboka yango wana. Oh. Baprojet nyonso otangi, mokonzi aza na bacollaborateur ya malamu te. Projet ya 145 territoires eza projet phare. Mpo na nini? C'est un projet qui touche toute l'étendue ya mboka mobimba, tina bafin fond ya bamboka bakwe moko boye ya mabe. Totonga, mokonzi ya mboka alobi batonga baekole na bacentre de santé na babatima administratif. Mais moi, regret eza moke ou conseil na kopesa na badirigeant ya projet. Coup de chapeau, ministre des Finances Nicolas Kazadi, c'est un expert. Na nini? C'est un expert. Comment ministre eyesala nini na makambo? Nabengi ye expert parce que un, à travers mingi na baprojet, ayebi eloko asali. Asali nini? Pegi projet ya 145 territoire, apesi yango na trois structures: BCECO, PNUD, CFF, oyo tobenga état fragile. BCECO baza baexpérimenté na baprojet, PNUD même chose, état fragile même chose. Mais moi, crainte eza moke. Eloko na kosenga na les trois structures oyo Nicolas azali apesi baprojet wana, batika korecruter baentreprise fantôme. Fantôme na ndenge nini yo mpe susu? Baentreprise créée à 48 heures. Oh. Nde bobangi nkumu le président Félix Tshisekedi Tshilombo na le ministre ya Finance Nicolas Kazadi, bato baopilote projet, bakeba. Soki bakebi te, projet wana ekosimba te. Na ndenge nini? Ekoéchouer. Bimisa vérité, bimisa biloko, bimisa. Polele poye, dans le sens que badéputé, basénateur na quelques ministres, comme bayebi ke projet wana ekozala na passation de marché, bacréer baentreprise eza na expérience te. Oh. Bacréer basociété, na kotanga bakombo ya bato te. Oh. Mais oyo naloba, mokonzi ya mboka ayoka nga mpe alanda conseil na nga. Je suis un expert ingénieur en bâtiment et travaux publics et passation des marchés. Je sais ce que je dis. Nga na mposa otolanga te, elakisa preuve te. Ebandi nanu te, toza na processus ya recrutement ya baentreprise ti lelo. Processus wana eyelakisa biso que bato wana natangi bakombo, bacréer baentreprise bana expérience ya makambo wana te. Basala na bamilieu rural, bamilieu ya pasi, bamilieu biso tosala mosala. Okei na babokungu, bamondombe, babefale, balingomo, okomi wana, bozosomba sable na gravier ya 15 km, bazomela na vélo. Obengi bamama mpo omemela nga biloko ya 15 km, bazwi basaki ya ciment, totie ciment, totie, pardon, mabanga na zelo, aotindikala 15 km, aye kotika. Yebisanga pegi, mpo okomisa 10 tonnes na chantier, osala combien de tour, pour combien de mama? Nde tobenga bamilieu rural ya pasi. Soki baservice wana, mokonzi ya mboka ou Nicolas Kazadi apesi projet wana, epesi baentreprise fantôme, baentreprise oyo eza expertise te, expérience te, bapesi bango marché, bakoka makambo wana, tokende na échec. Soki tokende na échec, mokonzi ya mboka akozanga discours na 2023. Ndenge moko tokoloba, tous les projets 100 jours, Tshilejelu zéro trou, eloko moko esimbi te. Ona zéro trou okekame mosala ezosala. Zéro trou mosala. Pegi navandaka Limete, zwa kaka, c'est l'exemple typique, zwa kaka Petit Boulevard, 12e rue, Limete. Lobi na ntongo, zwa motuka na yo, koma wana, tala wana makambo ndenge ezoleka. Nalekaka wana chaque jour, on peut faire 30 minutes mpo oleka 30 minutes. Bazipa te, zéro trou te, zipa te. Nalobi na kritike mutu te. Mutu azelaka zéro trou, mutu azelaka yango, nayebi ye te. Je suis ingénieur, naza na bamatériel, naza bamatériaux, naza na baengin. Bapesa nga mosala te. Oh. Bapesa nga mosala, nga mwana mboka, nakorecruter bana mboka nyonso bazosome, bakosala mosala wana na entreprise na nga, nafuta bango bien, bakovanda bien. Conseil ya suka mpona 100 jours, baservice oyo bapesi baentreprise BCECO. Mpona 100 jours? Non, mpona 145 territoire, je dis bien. Oh, ok, faut préciser. BCECO, PNUD, CFR, batika kosala recrutement ya fanatisme, bapona baentreprise. Tala, tozali consortium ya baentreprise avec ABC. Avec M. Cédric Lungu, mwana mboka, azosunga mboka oyo. Soki bapesi ye 100 jours, même 5 territoires ou 10 territoires. 100 jours te, 145. 145 territoires, lui seul, akosala yango sans problème. Merci beaucoup. Tozozonga na totala na boka le biso moko ba travailleur na yo moko ba agent tolukaki ye tosala quand même investigation. Ngai moto ngai na journaliste investigation eza te, journaliste ya mbika nini ekoma nango so nini. Biso tokendaka vers information, totala, tosala ba enquête, ezali enquête ya magazine. Moko ya ba travailleur na yo alobaki, tozwaki quand même comme interview na reporter nanga moto asalaki yango, Emmanuel Beya na Christian Mbungu na Christian Botei. Kolanda reportage oyo. Bon, tozonga, tocontinue na ingénieur Rolin Kabeya. Boza pe te parce que mo baquestion ebele susu eyali toleka. Naosala peine na bino, boya, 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 parce que kuna soki nakoloba mpona ATCC, d'abord eza abréviation ya ATCC, elakisi Agence de technique pour la construction du Congo. Yango wana cycle tobengi yango ATCC. Eza société ya mwana mboka, un jeune comme biso oyo a créé société na domaine ya construction oyo ezosunga biso bajeune. Donc azocontribue na kati ya volet ya reconstruction ya mboka. Eza entreprise oyo tozogagner bamarché ebele. Neti boye nga nauti mission de service na Gemena, j'ai fait au moins 11 mois là-bas. Tokendaki kotonga hôpital. Moyen natanga partenaire eza te mpona kosala publicité te. Donc vraiment eza entreprise oyo bato fo bapesa yango confiance. Oyo nyonso to aza na mposa asalisa mosala, akoya mpa na biso na ATCC, akozala décité. Vraiment mwa baréalisation eza ebele, presque déjà na Congo, na Kinshasa, Lubumbashi, Gemena, Boma, Matadi, Mbujimai. Vraiment toréalise diamo ebele par rapport ya nombre d'années oyo tosali. Vraiment soki nakoloba ke nazo se retrouver te, wana nakosi. Nayaka célibataire, mais nakomi marié grâce ya société oyo. Lelo bajeune ebele, presque toyaka bacélibataire biso nyonso. Donc ntango tosisi toye awa na ATCC, lelo mwa motu nyonso akoma responsable. Bamosusu bakoma kotonga, bamosusu batambola su makolo te, bamosusu basinvestir na badomaine ebele. Vraiment ATCC eza entreprise oyo ya mwana mboka oyo azolinga mpe bana mboka oyo toza pembeni na ye, biso mpe toévolue, tokóma lokola ye. Vraiment soki eza na eloko na koyebisa chef na nga, nakopesa ye d'abord merci. Grâce na ye biso baoyo lelo tokómi na valeur na niveau ya famille, na niveau ya mboka. Soki ezalaki ye te, en tout cas je ne pense pas que lelo biso tonga tozwa ata valeur, mpo tomoni bajeune ebele basisi baclasse, place ya kosala mosala eza te, bazotambola badossier par-ci par-là. Mais biso banda toza na ye, vraiment au moins tozo se retrouver, ça va vraiment. Yango wana nakoyebisi kaka merci. Mais senga koloba yango te, mais lelo nayebisi eke lelo soki biso tokomi na valeur, eza grâce na ye. Vraiment merci, naza vraiment félicitation makasi. Nzambe abakisa ye su mikolo, acontinue soki kosala oyo azosala. Par rapport à oyo azosala, eza vraiment malamu. Société oyo d'abord toza na siège, eza société ya sans nzete te. Oyo akoluka esika biso tozali, bureau ezali, akoya ye moko, akomonaka organisation, akocomprendre ke non, société vraiment eza organisé. Soki aza na mposa to réaliser œuvre par rapport ya durée ya temps akotya et puis makoki nyonso to ezali, akomonaki mosala nini koumela te. Kala mingi te tokozongisila efongola na ye. Oyo nyonso aza na mposa ya mosala, asalisa mosala na domaine ya construction, biso toza wana, bakozala déçus te vraiment. Toboyi bozwaka bandeko na biso ya libanda, bachinois, baindien, banini. Société ya mwana mboka yango oyo lelo bokopousse ye, eza façon mpe ya kosisa chômage, mpo soki to gouvernement bopesi ye mosala, akozwa d'abord bachômeur ebele bakokɔta na mosala mpe akocontribue na cadre ya lutte contre le chômage. C'est un peu ça. Donc oyo nyonso to aza na posa ya kosalisa mosala oyo eza na domaine ya construction, ATCC eza wana mpona koyamba bino. Vraiment, vraiment bopesa biso confiance, bokozala déçus te. Soki totravaille na bapartenaire ya libanda, Eza dejà temoignage elingi koloba ke na ATCC vraiment nionso eza bien. Bureau toza na Limete na 10e rue na residentiel Petit Boulevard. Toza na kati ya parcelle ya Foleco. Donc siège na biso tokangama na siège ya UDPS. Donc toza en diagonale na siège ya UDPS. Pona numéro ya contact plus 243 81 190 62 66. Adresse email eza. Ingénieur René Kabeya, réaction na ndenge omoni moko ba travailleur na aza reconnaissant, alobi ke ozwaki ye célibataire, grâce na yo abali epe apaye cheche mabovandi, ça va? Peggy, eza ka échantillon. Société ATCC depuis ebandi esi ebalisi baingénieur ebele. Bamosusu basomba mituka, bamosusu basombi bakar, bandako, bandako, bazovivre bien. Tofuta bango par mois, barrière ezalaka te. Tozofuta par virement bancaire. Même yo, soki lelo tozwi na ATCC, toyebi soki apesa biso non poste, non banque olingi. Ozonga nde na otuni baquestion na cour constitutionnel, président cour constitutionnel, ozonga ye. Topesi kaka exemple. Exemple kaka na ngai na Pegi. C'est-à-dire que te moto mosusu na Pegi. Toza na arriéré ya bato te. Tofutaka bango nyonso kitoko, babali, basomi bakar, bapaye bamosusu baparcelle. Torespecte baengagement na biso sans problème. Question oyo euti mpa bandeko na Katanga. Tozomona ba tomona mpe toyebi ba ordre ya ba architecte, ba ordre de médecin, ordre de nini, mais tomonaka ordre ya baingénieur te. Qu'est-ce qui ne va pas? Mon cher, question eza malamu. Nde maladie na biso, omoni baingénieur civil baza na ordre, baarchitecte baza na ordre, biso baingénieur BTP ou en bâtiment et travaux publics, ordre na biso etikala kofotame te na Assemblée nationale. Mpo na nini na parlement? Mpo na nini baingénieur civil baza ebele koleka biso? À l'époque ya président Vital Kamerhe, question wana elekaki, question débat oral, ordre d'ingénieur BTP elekaki te. Baingénieur civil balingi kocombattre biso mingi. Nde ozomona les gens se font des ingénieurs na bacontremaître, na bamaçon, na batout travaux, na bamiteki mai na bachantier, alati kaka gilet. Ingénieur. Ingénieur alati kaka mwa eloko ya moke, casque, botte, bakomi kobenga ye ingénieur. Bato bayibaka mwana te, bakobenga ingénieur ya kosala biso plan. Ye mpe akoboya te, akosala plan na devis, sukasuka ndako ekwei. Merci beaucoup, ingénieur. Tomonaki yo na IGF. Okende kosala nini na IGF? Tosala baenquête, tomona mokili na IGF. Bon, question eza malamu. IGF apublié na site na ye, azorecruter baingénieur en construction. Ntango ngai natangi profil, namoni ke non, profil oyo ngai naorépondre na critère nango. J'ai envoyé mon dossier complet, CV, attestation de service rendu na diplôme na nga. J'ai été sélectionné. Pegi Ntsatsa, na IGF, ngai tozalaki sélectionné 472 ingénieurs en construction. Toye kosala test professionnel, matière na biso, test psychotechnique, matière na bango, na dictée. Trois tests na mokolo moko. Sur le 472 ingénieurs en construction présélectionnés, sur les bases ya badocument envoyé, ngai nazalaki retenu 10e personne ou ingénieur na liste ya baretenu. Naza na kati. Sur les 472, 32 seulement retenus. 32. Pour tout ça là, épreuve orale, bien test oral, interview. Nsasa, tu une interview. Mon cher ami congolais, Monsieur Kabeya Kapayarole, ingénieur BTP, en face de plus de 15 personnes pour l'interview. Okomi wana, ozwi panier, osélectionne ba questionnaire, oponi moko, oke 15 minutes na mini chambre opréparé. Ngai naponi nini? Que savez-vous de l'IGF? Nake kuna na préparé 15 minutes, naye kozonga. Première question parmi ces plus de 15 personnes bazoko interroger ngai: présentez-vous. Nsasa, je me suis présenté, ce que je suis, ce que j'ai fait. Nakende mosika te, je suis tel tel ingénieur, nasala boye, natanga boye, nakenda boye. Ok. Deuxième question: que savez-vous de l'IGF? Na expliqué bango. Pour le chapeau, Gilles Alinguette, excellent travail, doyen de faculté, ayebi mosala. J'ai expliqué nini IGF esalaka na Congo, na mboka oyo. Sikoyo shit yango sisi tosuka parce que temps. Troisième question, baye kotuna nga, Peggy, pour terminer, biloko ya passation de marché: il existe combien de sortes de marché? Mosala nini? Expliqué na baele nyonso. Eloko nini nao regretter na IGF? Bacollaborateur ya Jules Alingete bazosunga ye te. Na ndenge nini? Ngai, ntango bapublier résultat ya suka na liste, kombo na ngai ezali te. J'étais très sûr parce que j'ai répondu à toutes les questions très bien. Nakoteli bango recours. Oyebi, soki nakosa recours, seka adute na makambo nyonso wana te. Pegi, nakosa de recours na IGF. Jusque lelo tosola boye, ngai na yo, ce recours là demeure sans aucune réponse. Est ce que chef de service Jules Alingete amonaka yango? Point d'interrogation. Ngai na yo, est ce que asa tanganga? Toyebi te. Nakosenga epa mokonzi Jules Alingete, chef de service ya IGF, atuna baservice na ye barecours na ngai nakomela ye, soit erreur de calcul, soit omission ou sommation ya bapoint. Pourquoi ngai nazalaki retenu te, alors que je suis un ingénieur BTP expérimenté à la matière? Na makambo ya IGF, nayebi yango bien, mpe na kosala mosala wana bien, kitoko, sans problème. Merci. Tokomi na suka. Message ya suka na bato nyonso balandi yo, otokabwana awa. Dernier message na kopesa na bato bazolanda nga, bacongolais ya mboka ya étranger partout: l'ingénieur Rolin Kabeya aza entrepreneur, directeur général ya société ATCC. Na tozotravaille na badomaine nyonso oyo esengi construction: pont, route, bâtiment, barrage, électricité, plomberie, forage. Tozali wana. Bato nyonso, même bagouverneur ya sika, même baprojet partout, bapesa biso misala, tokosala misala ya bien, ekorépondre na banorme na ngonga moke suivant mbongo na bango. Point. Bakozala déçus te. Merci beaucoup. Tokomi na suka ya émission na biso. Na remercier le DG Patrick Chiyoyo, Énergie Lelo, Kanku Kabasele, Richard Mvouidi, na bandeko nyonso oyo basungaka biso, mwana mboka Fabrice Lofoko, na kobosanaka te Emmanuel Beya, Yannick Mukuba, le cœur du chef. Merci beaucoup. Tania Souri, l'artiste de Deborah Diamene, merci beaucoup na bino nyonso. Ba oyo ba élément na bino bango mosusu eleki te, tokolekisa yango semaine prochaine. Totikala branché sur PES Télévision, chaîne Impact na idéologie. Rendez-vous lobi na rediffusion na 7h10, toujours na même chaîne PES Télévision, chaîne Impact na idéologie. Audience lelo esuki awa.